Te moto nakoyebisa papa Masumu ke tosala réunion mpona bandeko oyo baza wana. Bon, je ne sais pas. Moi ndesi ba ada aleki baleki na mission. Soki le président Masumu, papa Masumu aza na idée wana, akoki kobenga bato ndenge abenga réunion, boya tosala réunion na les érudits. Soki eza bongo, akobenga réunion mpe to lokola baza nanu vivant tozomona bango. Toluka moyen ya kosala ya koyede baninga mpo bazala kaka na bomoi. Moto bomoni mama ye. Mais ntango moto ya biso azali malade, ntango moto ya biso abelaki motu mpasi, mama bando ya boyebaki te. Donc côté wana vraiment tokomisa mama Olive moninga na biso te. Mama Olive moninga na biso te. Mama wana Nzambe apesa ye motema monene. Mama wana Nzambe apesa ye motema monene. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de Parlons-en, une émission présentée par Doriane, hein, Doriane la fille intelligente. Merci à Zander derrière la caméra et merci à toute l'équipe technique et Nabino Balandinanga parce que vous allez toujours voilà, disposé, disponible pour Nakolandanga. Merci na Kati Fola, Kati Fola, Kati Fola, Maman Coco, hein? Babi, Yende ma privée et merci na basi nyonso. Bonne fête à toutes les femmes, hein? La journée de la femme balobi. Et ça vraiment bonne fête te, mais ezali moi oyo ba femme bazo réclamer ba droit na bango, mais nga na kopesa toujours bonne fête parce que basi bazui vraiment ebonga. Et je ne suis pas seule sur ce plateau, accompagnée d'un invité, na pesi vraiment bravo et merci na ye parce que a s'est disponibilisé pour na koya tout ça l'émission oyo. Et je ne suis pas seule, comme je vous le disais, je suis avec un invité oyo na kopesa kombo te, mais boko découvrir ye à travers cette émission que je dis bonjour, bienvenue surtout. Bonjour Maman Dodo, merci. Donc merci beaucoup ndenge oriosé na invitation na biso, vraiment c'est un plaisir pour moi et on s'est déplacé pour na koya ti na hôtel à Concorde pour na tosala na yo émission. Mais avant tokota na vivre ya émission na biso parce que tokolobela makambo ebele topesi sommaire te, mais un mot pour na ba maman parce que toza na mois de mars. D'abord so omoni nga na plateau moko, d'abord pour na kovaloriser yo parce que toza na mois na bino, mois de la femme, et puis nga moko mpe nabotama na mois de la femme, donc le 14 mars anniversaire na nga eza samedi oyo. Ok, joyeux anniversaire d'avance. Ah. Merci, mais cadeau nde eza te publicité. Eh, non, c'est que merci. Moi, moi, sinon, kata talanga nina bwaka ye. Donc, un mot pour la bino ba maman partout dans le monde. Mingi mingi ba maman, il faut respect na bino parce que sans bino, on est tous à la tête. Vraiment, tant on a eu pour se présenter dans l'émission Yado, ya Doriane, Yambinga na plateau. Eza bosenga na bino ba maman. C'est pour cela que vous na kati ya plateau na Eza Makambo TV. Donc ba maman nyonso monde pour s'abonner massivement parce que nayebi ngai nazalaka mingi na ba fan ba maman. Hein, ba maman nde bino bato bobota biso, bino nde bosala biso tozala bato. Boni boni na kofinga ba maman te. Nasepelaka na ba maman tili wana nga tobenga ndumba, je m'en fous moi. Merci. Te tosala neti réunion mpona bandeko na biso. Mais nga moko en soi, ntango namonaki ndeko Ada azoloba na écran, esalaki nga mpasi. Na contactaki mpe yanga mpe bato moko mpo bato batraitaka mpe bapoison. Toyebaki mpe na bato ebele. Na contactaki bango, nazozela vie na nga moko auta po akende mpe Goma aya. Soki aye nde nakoluka ndeko na nga, comprendre ndeko na nga atuteti asaleli kisi wamela. Faut contacter papa Masumu, eza eza problème. Problème ya ndenge? Azalaka na ANPC te. Na, oh, ANTPC eza noyo na biso te. Situation wana ndenge eza wana eza na ngai te, moto nakoyebisa papa Masumu ke tosala réunion mpona bandeko oyo baza wana. Bon, je ne sais pas. Moi ndesi ba ada aleki baleki na mission. Soki le président Masumu, papa Masumu aza na idée wana, akoki kobenga bato ndenge abenga réunion, boya tosala réunion na les érudits. Soki eza bongo, akobenga réunion mpe to lokola baza nanu vivant tozomona bango, toluka moyen ya kosala ya koyede baninga mpo bazala kaka na bomoi parce que liwa ebangisaka, liwa eya nango brusque ndenge eyaka nango, mais omona ye batie eloko ota ndenge ezokende kokufa. Ah, ah, ça fait peur. Bongo lisolo ya mwasi ya Dadi sikoyo ekomi ndenge nini? Ouais, lisolo ya mwasi ya Dadi, nayokaki major Zolozolo azwaki nanu bango, baza nanu epai na ye ti jusqu'à Bakolukela bango mpe ndako bakende kote mosusu, donc c'est ça. Bino baartiste elo ezo nazongisi lisolo moko mpo nabeta association na bino, mosala nango ezalaka nini? Tuna papa Masumu, Dorian. Mais ozali wana, oza artiste. Papa Masumu osali kaka ayibaka bambongo, alia kaka. Yo moto olobi, nga te, Dorian. Te, ça n'engage que moi, mais nazosolola no parce que oza artiste, parce que situation actuellement oyo ezoleka yango oyo, quel est le rôle ya baartiste, rôle na yo etant qu'artiste? Parce que biso nyonso tozalaki, bolelaki ya Dadi de tout, bolelaki vraiment baya Gabi, tout ça tomonaki. Maintenant, quand si likambo eye, situation ekwei, tozomona kaka artiste moko aye, ndeko Delta Force ekomi major. Mais rôle na bino, bomona te ke ezalaka so likambo ekwei, boleli? Non, toza déjà uni par rapport d'abord ya makambo ya famille ya David Kambala, ndenge atikaki famille restreinte na ye. Donc toza déjà organisé. Eza kaka ke eza kaka ke papa Masumu loko aza numéro 1 na biso, ye nde ayebi nini ya kosala, parce que mwa baconcertation de part et d'autre ezali na baassociation mosusu, eza na babomoko, baemono vivant, badynamique des artistes et culturels ezali, bakosiko ezali, ANTPC mpe ezali, tu vois. Donc na baorganigramme wana nyonso, bato na bato bayebi oyo bazoprépare mpona kosunga famille restreinte ya David Kamba. Mpona tokota, toferme parenthèse oyo, toyoki lisolo ya ndeko na biso mpe Saisai na mama Top, Benda Bika. Benda Bika, toyebi te, est ce que internet eza règlement de compte na bino baartiste to tozoyeba te? Rôle lisusu ya YouTube ekomi lokwa règlement de compte par là. Etant que artiste, boyebi ke bino boza baéducateur ya masse, bato ntongo bazolanda bino, tozwaka quelque chose na bathéâtre, tozozwa makambo ebele au travers bino. Mais kaka bino moko bozoleka na télé, makambo bozosala ezosepelisa vraiment public na bino te. Un mot mpona mama Top, otel vraiment caméra, oyebisi mama Top un mot mpona Tai Tai etant que artiste. Ah bon, d'abord na question toninga, soki nalobi ke nazala na réponse ya kopesa na bango mibale, ekozala mwa mpasi, parce que makambo Matop alobaki na makambo président Fiston Saisa alobaki, natikali kolanda te émission moko te, nazoyoka kaka na matoi. Je te jure à la tombe de mes parents, natikali koyoka yango te, natikali kotala yango te plutôt, mais nazoyoka kaka na matoi ya bato. Nayoki na ndenge nayoki ke mama Top soki alobaki nini, soki asengaki pardon lisusu, bongo je ne sais pas. Oyo ngai na koloba na biso, eza kaka bacomédien te, eza ke biso bacommunauté congolaise, biso bacongolais nyonso, tokomisa YouTube, tokomisa réseaux sociaux lokola esika moko ya bacompte à rendre. Non, c'est pas bon, surtout biso baartiste comédien. Elobi nango oyo, toza bato toteyaka bato. Sikoyo so tokomi kofinganaka na baécran, bandeko wana balingaka biso, batali biso, bana na biso baota, parce que makambo ya YouTube oyo etikalaka. Tozokola ti bana na biso baokola, bata sikoyo bétise oyo papa asalaka to mama asalaka, balakisi ye boye, akokoboya yo mama, akolobaki oza lisusu mama na nga te, oza lisusu papa na nga te. Donc toyeba nini oyo tokoki kosala na liboso ya caméra ya YouTube, toyeba nini oyo toloba, nini oyo tosala po tôt ou tard efuta biso. Donc c'est ça. Est-ce que Chuki aza marié? Chuki n'est pas marié. Nazela nini? Choix. Oh purée, kala mingi te nazobala. Et par rapport ya monde na bino artistique lelo, théâtre ya lelo nde tozoyoka bapoison, mitema mabe, mais obandi théâtre mpe lelo te. Théâtre ya kala na théâtre ya lelo, est ce que théâtre évolue to eza koreculer? Théâtre ya kala na théâtre ya lelo, théâtre ya lelo ekufi. Ya kala, tokoloba so tolobi tokende na antiquité, ezalaki nango bien, mais tant topuse lisusu mwa liboso, ekomaki bien lisusu. Mais ntango YouTube eye, bavente en ligne nde tokomi, bathéâtre en ligne, babiloko en ligne nyonso ebebi, parce que na kala ezalaki so boye, bobeta nzonzing. Nayebi tant tobeta nzonzing moko epa Alpha Bokole, nayaka kaka kosala intervention, ezalaka choc. Napesi mon producteur, moto abimisanga, le producteur Alpha Bokole. Donc mbote esika aza. Ntango nazosala, nayo jouer na choc, nayeka kointervenir, nazwaka soda, mais enveloppe oyo nazwaka wana, ti lelo na biloko ya YouTube naomona ngo te, ezala yango esu te. Natalaka, nasali trois tableaux figurant, mais enveloppe nazwaki wana, mais na biso Dorian mino ekomi na tiare. Esikoyo lelo ekomi, soki moninga abengi yo, okoki kojouer. Ntango okojouer, monta kaka opeso yo, kokangi yango motema. Nga mpe nakokome kaka na film, nga mpe nakofuti kaka moto. Tozoboma mosala mpena ekufi, parce que biso mo tokomi baproducteur. Donc so naza na mwa 1000 na nga na poche, nabulu eh, nasala film, natia na YouTube mpo YouTube azongisela nga mbongo. Ozo comprendre makambo yango ekomi. Or na kala ezalaki producteur aye, biso to baproduit, topesi ye produit, ye apesi biso mbongo. Mais lelo ezali su bongo te, ça a changé, tout a changé. Donc théâtre ekufi. Bato ebele bazalaka toujours proche na Mama Olive. Bato ebele mpe bazocondamner Mama Olive ndenge apesaka bacadeau na ye. Moto akufi, aye asoutenir. Moto akufi, aye asoutenir. Toyebi ke mpe bafamille wana mingi mpe baza na eloko te. Soutien wana mpona bango epesaka mwa poids. Mais tomoni famille ya Dadi division. Nalandaki mama moko alobi eza cause ya badon ya Mama Olive, fala apesa na secret. Famille wana esimba na 15 millions te, soki combien wana. Ntango bapesi, ecréer division na famille. Maintenant, par rapport à tout ça et les gens disent que toi tu toyebi ke voyage mpe na Mama Olive, mwa liloba par rapport à ça, ndenge bato bazoloba, parce que tozochite na biso. Vraiment, nazomona réponse opesa te, parce que naza nanu proche ya mama te. Naza nde mwana ya mama, ndenge yo mpo ozaleli. Donc natikala kozala proche ya mama te. Mama ayebisa biso eloko moko, abi: loba oyo oyebi, oyo oyebi te, koloba te. Donc je ne suis pas prêt to censé ya korépondre na baquestion bazoloba. Oyo moto so aza na motema malamu, azosunga. Ngai na toyimbelaka ye mama na biso, akabaka sa basenga ye. Pourquoi balinga bakomisa motema mabe? C'est notre maman. Yo mama oboti bana, omoni mwana azosouffrir, oaider te. Ayaka kaka na ntanga te. Baartiste ebele bazawa oyo ya CCP, bamisusu baobelaka, misusu bazobela, ayambelika motu mpasi, mama sungi. Mais est ce que bayebi yango? Bayebi yango te. Wana ebimaka kaka mpo soki moto bomoni mama ye. Mais ntango moto ya miso azalaki malade, ntango moto ya miso abelaki motu mpasi, mama bando ya boyebaki te. Donc côté wana vraiment, tokomisa Mama Olive moninga na biso te. Mama wana, Nzambe apesa ye motema monene, Nzambe apambola ye vraiment na oyo nyonso asalaka mpona biso. Bato balinga kokomisela biso ye motema mabe te. Ndenge aaidaka biso, atika koaider biso. So sikoyo Mama Olive atiki koaider biso, bato wana bakokomisela motema mabe, bakoaider biso? Bakoaider biso te. Donc côté wana vraiment, batika baloba. Donc c'est ça. Tokomi na biso na suka. Tobeti mwa lisolo nango mingimingi te, parce que tolobeli mingi kaka ce qui se passe na monde na bino ya artistique. Tokende kaka na suka ya émission na biso, tozobeta kaka lisolo ya Mama Olive mingi te. Na suka kaka quelque chose, eloko oyo ngai moko eyelaka nga mingi, namona mingi ntango babengaka baartiste, bapesi bino quelque chose, otie na poche nde bokendaka. Est ce que boraisonnaka te kofinga na mama asalela bino eloko moko oyo ekotikala, etikali mpenza au nom de tous les artistes, to ezalaka na ka likambo kei mama asoutenir, esili? Est ce que bo, déjà boréfléchissaka kosenga mama asalela bino eloko moko ekoki kotikala, oyo ekoki kosunga bino baartiste? Dorian, na bandeli, je ne suis pas la plus proche ya mama. Mais oza artiste, nazoloba sikoyo na par rapport ya oyo ozoloba. Biso moko nde toyebi oyo tokendaka koloba pa mama. Comprendre, lelo ngai nakoki koloba na se défendre ke te, tolobaki boye, tosali boye, tosali boye. Non, eza kaka idée mpo opesi biso te na bandeko na nga baolanda ngai na mpe ngai monaza tokosala ngo. Ok, merci. Tomoni kaka, c'est l'ambiance, hein. Et ça ranga vraiment ezalaka question na tunaka, parce que tout le monde bato bakoma koloba mama ya kaka na matanga, pourquoi pas asala eloko moko etikala mpona baartiste comédien, tous les artistes comédiens, parce que badifficulté ezali, problème ya santé ezali, baproblème eza vraiment énorme. Naza na Tuke Lomboto oyo tozwi vraiment temps ya kosolola, mais tokomi, tozokende malembe malembe na suka ya émission na biso. Un mot par rapport à l'émission, un mot à toutes les fans oyo bazolanda. Déjà, émission nazaki, titre émission eza Parlons-en. Donc c'est une bonne émission, une belle émission. Tokende yango plus loin, parce que omoni, tozala na baplateau ya bato mosusu, osenti ke journaliste oyo atuna baquestion alimité, osenti ke journaliste oyo aza nde mayele te, akomi kaka journaliste na makasi. Donc émission eza d'abord to na place mo eza confort mpona cité kombo place yango na la Concorde, na Bandundu, na Matete. Ozo comprendre, eza place moko eza classe. Et en plus na plateau moko ya kitoko, et en plus naza na journaliste moko devant nga ya bien, azoloba bien. Donc awa nyonso na eza makambo nyonso eza kaka bien, talaka eza makambo. Donc mona ngai ya la fin ya émission oyo mpona koloba ndenge alobi na ngai mot de la fin. Maintenant nous société là, société, mais on est là. Donc émission na bino ya kitoko yango. Émission na bino ya kitoko yango, tokomi vraiment na suka ya émission na bino, émission na bino, émission na biso Parlons-en. Ba gros bisous, ba gros bisous na Kati Fola, Kati Fola, Kati Fola, mama Popo. Ba gros bisous na bamama nyonso, bamama nyonso ya monde entier. Là je vois mama Posi Mosuko, ba gros bisous. Aminata Dandu Bauma depuis France, ba gros bisous na yo. Grâce à Kia, mama Denise, ba gros bisous na bino nyonso. Nalela bino ya trop vraiment. Tozosenga na bino bos'abonner massivement na Eza Makambo TV. Awa bokozwa ba news ya kitoko, bokozwa ba invité lokola Batuke Lomboto, bato bazalaka disposé, disponible mpona kolobela bino. Un mot, mwa dédicace mpona tosukisa émission. Wana ezangaka te, wana ezangaka te, parce que nayebi ke émission ekokota avant le 14 mars. Vraiment Kati Fola mardi to azolala, topesi bambote mama Koko. Na remercier d'abord yo Marianne, ndenge oyambi nga na plateau na yo et puis na disposer temps mpona ya talaka yo, solaka bien na masa na nga Zander, moto aza derrière la caméra. Donc Zander, nga na obengi Zander Bluetooth. Donc bambote na yo, bambote na ngai na ba fanatique na ngai nyonso, na baoyo basoutenaka nga, master na nga Yves Mosengo, Yves Mosengo, master na ngai Jonathan nga na l'externalité positive, Merlin Kanza na Istanbul, motema famille Mokango, namoni Tina Kabongo Moluba de moi-même, namoni Veve, namoni Gisèle Yamamoto, hein? Yamamoto, namoni yo, namoni Nasimoleka mama na Joana, Nasimoleka Kasongo mama na Joana, namoni papa na nga Fonde Kabeya, coffre fort ya Suisse, de simbasimba bato nayebisa bato ya Suisse nyonso oyo alobiki aleki yo na mbongo mpona mpe nakozwi coffre fort te. Pesanga mbongo oleka Fonde Kabeya. Non na nga eza Tshukelo Mboto, poste no eza Njoli, prénom eza Benjamin. Non Tshukelo Mboto, poste no Njoli, prénom Benjamin. Donc so olingi na ndima yo oleki Fonde Kabeya na mbongo, oye coffre fort ya Suisse te, yo nde moto ya mbongo ya Suisse, tindanga mbongo olinga ye. Ve nanga kumwa papo te, mame reve ezalaka na Suisse na mbote esika boza bato nyonso basoutenaka ngai. Ve na ngai José Mbwaki, nazela bilamba na ngai pa Félix, Félix Tyson ndeka bakita bole, nazwa ba plan na nga. Bambote na bino tutu, Boketi wa yambo, Boketi wa yambo, bokoto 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 ya Laura Sokoko, bambote esika boza. Commandant Esu, mon producteur Etiki Mbukusu, né pour vaincre. Donc bambote esika boza bino nyonso, mon producteur Alpha Bokole, namoni batutu ya mode, monseigneur Bika. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci Namino parce que vous avez été ebele. Merci à toute l'équipe technique. Là, je vois Zander derrière la caméra. Quant à moi, je vous dis au revoir.